Bandeko mbote na bino ezanga lisusu mama Arrête Kidumbu Shembo TV bokota kota bomi abonné na chaîne na ngai. Lelo toza kolamba nani na biso ya mbisi ya pepe supu tolanda. Toza na mbisi ya mai. Mbiso to sokola yango bien. To sokoli yango bien to tiango na nzungu. Mbiso bomwende bakati yango katikati bebongi eza na respiration. Ebongi te kolamba yango na nzungu amuke ekobela bien te eko respirer bien te po biso pe batolinga to respirer. Toza na mafuta, toza na tomato, babengi tomate, toza na agnès, babengi matungulu, toza na njinja na biso babengi tangausi, toza na ba feuille d'oignon na biso batiaka po limisa mwa solo. Toza na pilipili na biso à poudre na kotia, toza na poivron rouge na vert, toza na ail na biso tokotia, toza na goût na biso ya bagoût na biso tokotia ya eza o wana eza déjà na matungulu pilipili nyonso o wana eza mwa muscade tokotia, toza na spice na biso oyo tokotia muke mingi te na mwa tangausi. En tout cas na tiaka biloko mingi bagoût mingi te muke wana ekoki tolanda. Awa siko bandeko mbiso na kotia mafuta mingi te. Pona yango moko ezaka deja na mafuta. Tolanda. Na kozwa tomate na ngai. Na tie tomate. Nazo sangisa biloko nyonso mbala moko. Na kozwa matungulu na ngai. Na tie matungulu loboko moko pasi. Ozo mona okaka. Na kozwa ma feuille de laurier na ngai. Na tie. Omoni yango. Na kozwa poivron rouge na vert oyo na sangisi na tie. Nyonso eza kosangisama. Na kozwa mwa ail na lutu. Nazozwa nga moko ail na lutu yango oyo na tie. Nalingi ail te po ail pe soko eleki na biloko esalisaka me eleka te. Na kozwa tangausi na ngai na tie. Muke. Na kozwa goût na ngai oyo eza na pilipili deja na matungulu na tie mingi te. Na kozwa mwa muscade na ngai eleka te pe ba mama. Muscade na tie. Ko pesa mwa tuni. Na kozwa mwa spice na ngai oyo basi batutaki oyo ya spice oyo na tie. Ezaka deja na mungu atoke bana mungu. Na kozwa pe mungwa na ngai yango oyo na tie eleka te po na tie deja ni mususu wana. Na kozwa nga na kotia pilipili mbuma te po tango ekotikala kotoka ko bana balola mbisi kopasuka. Yango nde na préférer kotia pilipili na ngai ya poudre po mbisi bongaka na pilipili. Na kozwa mwa citron na ngai, citron yango ba mama to bai tozanga ka citron te na cuisine. Esalisaka na bambisi na biloko ngai. Na kozwa mwa citron na ngai na ebinga na ko calculer neti na zali boko moko na tie. Na kozwa mafuta na ngai na kotia mafuta mingi te po mbiso yango moko ezaka deja na mafuta. Na kozwa après wana na tango na tie biloko nyonso bandeko na nga bonda malamu na kozwa siko mai. Na kobalola yango te. Na kotika mai ekoki ndenge wana na kotiango na moto etoka tokolanda na épisode 2 ndenge ekobela. Tomimi yango na réchaud. Yango wana na réchaud botali na sangisi biloko nyonso. Na zui na pelisi moto na ngai. Na pelisi moto na ngai na finiki tango ekotoka supu wana ekiti nyonso na se. Tango ekobela na ko présenter bino bokomona na sani na volume 2. Ok, bye bomi abonné na Arrête Kidumbu Shembo. Ezanga Arrête Kidumbu Shembo bomi abonné na dini bola bambote, papi bola bambote, bakabali na ngani so bambote na bino tokolanda. Ok, bye. Suite ezoya yango wana na moto to tiango na nzungu